Siko so tolobela boye, toloba te so ntina nini botiaka tembe koluka baproblème na affaire. Bon, oui, heureusement ayaki supe, alobaki ye aye te mpo atondisa, me aye kaka mpo alekaka na histoire ya kai. Vraiment batiaka buku kaka, batia kombo na buku ke non, alekaki mpe. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye. Congo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya tobina ye. Congo. Bonjour, bonsoir, ça dépend ngonga obozi, conseiller spirituel qui est Jimmy Way. Merci pour la confiance et fidélité oyo bozalaka nango liboso ba poste téléviseur na bino, ba PC, ba portable mpona kozwa message outaka pa ya Nzambe Tata mpe bakoko à travers mosali na bango, conseiller spirituel Jimmy Way. Merci na Nkolo Nzambe mpona souffle de vie oyo apesi biso. Tobligeaka ete tolamuka. Vie ezali faveur, ezali droit te ke Nzambe ngai nakokoma 15 heures, non, tokorompaka ye na rien. Ezali ngolu mpe mawa na ye nde epesamelaka biso. Tika zwa nkembo, lokumu mpe masanjoli, parce que abongi nango. Ya kokamwa na kati ya ville province ya Kinshasa. Oh, communauté, zala branché, zwa carnet, zwa stylo, vanda liboso ya poste télévision, parce que makambo eza minene awa nde bisika solution ezwamaka. Babi ya kokamwa na kati ya ville province ya Kinshasa, bato mosusu bapekisaki yo, oyokaki te, falotika nini etindi osala makambo na buteti. Oh, histoire ya bastade de martyr, bato to bakomomona mpe ye mpe abetaka stade, c'est-à-dire mpe akokanaka na batterie moto amona Afrique centrale, mpe akokanaka na Ferre. Or Nkolo apesaka moto na moto pouvoir mpe mission na ye. Koluka te koenvie trop. Yo sala makambo eza yo, sala makambo ebongi na niveau na yo. Yo mpe omoni kaka obeta stade de martyr. Nasi nalobelaki makambo ya bamartyr ya bato tutututututu. Lelo nde tozoloba na kati ya ville province ya Kinshasa, toza 12 heures. Presque 9 minutes. Boyebi bahistoire ya bamartyr eleki Wenge 4x4. Nalobaki bakosala plein normal, moto akokufa te, akosala nini te, elekaki normal. Bayokaki conseil, botika bakisi na bino pamba, bozwaki kala, bozalaki ni tusa tusa. Oyo nalobaki bino deasi boyebi, esalemaki exact. Deuxième eyaki, conseiller akitaki na kati, nake kuna na tunu bancetre babi mpo na deuxième martyr topesi yango mokongo, parce que moto azoya kobeta aza na contrat na bafaux sirène maléfique, bilamba na ye lokola basi, manzaka lokola basi, bastring na nzoto. Toboyi parce que toza na kati ya makambo wana te. Yango nalobaki para oyo akotinda mwana na ye na martyr etali ye, makili ekotanga etangaki. Troisième eyaki ya ndeko Héritier Watanabe, nalobaki ekozala juste normal, elekaki bongo. Quatrième ya batterie moto ya mon Afrique centrale Ferre Gola, oyo na sponsor na bakonzi ya mboka bapesaki mokongo, bakanisi on dirait toéchoué. Nzoka nde biso tozalaka baspiritualiste, biso tozalaka na Nzambe, on est les bouddhistes. La bouddhisme, c'est la haute niveau, la spiritualité, c'est la haute niveau, c'est quatre forces: mai, moto, mabele na mopepe. Tozalaka na Nzambe, tozalaka na bancêtre, tozalaka na pouvoir, tozalaka na talent. Nalobaki tosala plus ke baplein ya bato tu. Nalobaki Ferre Gola plus ke baplein ya bato tu. Réalité elekaki, bomonaki 4 ma 3 mantra pamba, plein ya musique, moto akufi te na nko. Donc nyonso eleki kitoko, bomonaki ndenge elekaki. Alors tozongeli lisusu francophonie, topapoli yango dada, parce que bato bawelaki batitre ya baouverture, bakanisa bosala live. Zonga nde Barbara Pravi, mopaya, mwana mwasi aye asali live. Après avoir kosala live, akeluka moto ya mon Afrique centrale, faut sentir moto akolenga Ferre. Amoni Ferre mbala liboso boye, bayambi ye na résidence, po biso adresse elaka ya kofutela te. Biso bino baadresse elaka ebangisa bino te, na babo marché ezali, na bamatonge ezali, donc Ferre ma bandako ezali, bonva ezali. Kala te tosala hôpital ya bagaulois, centre hospitalier gauloise ya gaillard. Donc bato baa na problème, omoni stabilité ya Ferre physiquement, financièrement et musicalement, e otia bato trouble, bato bacomprendre te. Mais moto ndenge nini? Keba, moto abengi oyo Nzambe abengi mpe atindi, tolaka mwa genre. Biso bamosi tora 7, Nkolo asalaka likambo te soki nano arévélé secret pa mosali te. Bawelaki batitre ya baouverture ya francophonie. Par après bazwi mbela, mbela euti partout. Mais avant bazwa mbela, batrikaki, basalaki batricage na bango, balonaki me bakisi mpona kodétruire avenir ya mwana ma Marie Makese, Ferre Gola, Jésus de Nuance. Mais en tant que Jini oyo azali tata molimo, azali un Jini oyo voit ce que tout le monde ne voit pas. Un Jini oyo ne meurt jamais à cause de ce monde. Un Jini oyo risque sa vie pour une cause juste, pour une cause juste. Un Jini oyo est juste pour le bonheur des autres. La seule dignité d'un Jini oyo réside dans l'accomplissement de son devoir. Natalaki yango mosika na moto ya mboto obeta te, bazwa baouverture, babiloko balonaki, parce que mingi bazalaki na organisation, bato alotrela bato ya nsima. Omoni ndenge bakende odiaboliser ba basponsor, mpo basponsor mpe bato ebele baza baodirige bato ya nsima, bapd. Beolinga nini? Ferre akoma pd? Ferre akoma pd te. Ferre ya mobali ebende telema, Ferre ya mobali. Parce que bino bokanisi nde so boye na basponsor na bino te, marti tosue, mais tolakisi bino, bokoma koregretter. Soki totiaka ta pano, mais tolia lar, tobeta plein plus ke ya baplein. Toye susu, boweliweli bafrancophonie, tobeti bino kara, mbele euti likolo. Baprésident ebele ya mboka babenga. Tala mama ministre wana alobi nga aleka TV te, mais naleki parce que non, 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 niveau tozwi bapele babi il faut Jésus de Nuance battering, moto ya mon Afrique centrale abeta. Mbama recommandation euti pa président Fati, que je salue avec tout le respect, mokonzi ya mboka, na mare na biso ma Denise ma Boboto. Si ozwa otoble nde recommande ti liboso ya ndako ya Ferre miseni banda na namona te. Vraiment bandeko, tolama sincère na bino bawario, na bino bato ya nani, na biso soki bato ya Wazekwa, na bino bato ya Wenge nani, na bato tozala na sincère, tokaboli motu te. Mais bola sincère, banda musique ezala musique nani déjà barecommanda otoble nde ya kozwa misemo liboso ya porte avec bacommando bauti sika baformation, baolata bilongo emonana te, ti liboso ya ndako ya batering. Bandeko bawewa plein ya gratuit, carnaval batoni bima. Keba, nkembo ya deuxième maison ekoleka ya première maison. Bowelaki bapremière maison, bosala baouverture, botali nkembo ya ndako ya mibale. Eleki ya bandako ya liboso. Il faut voir plein ya auto blindé ye. Jésus de nuance, battering, moto ya mbona Afrique centrale. Tobenge soni bakombo tu bino boyebi. Auto blindé telemi moto ya mbo akoti. Oui. Papoli. Francophonie ya ngambo tokati susu na ngambo. Palais du peuple tombé plein d'hommes, c'est-à-dire mutu likolo ya mutu na mindele bamemi bato na bakingo, bamemi bamomi na bango mpo bakanisa momi na ya kotutana na mutu mwa karesa ya kotutana kaka ya ndule. Bato base retrouve, babolingo ebongi, bamabala ekufaki ezongi, baotala mwana mwa mamaria oyemba capitaine de la rumba. Bandeko tolaka bingra te, omoi soki ozondima moto nkolo apambola oyo, bino nde motema mabe, bino nde tembe, biso nde misala. Moni bino tembe, biso nde misala. Moni batembe na bino wana, bozala nango, kasi biso mpe kaka misala te. Bino tembe, biso kaka misala. Fera oleka naloba be, tant que je serai Jini Way, je serai vivant. Ferre Gola asalaka bino boye, naloba tant que ngai nakozalaka na mokili oyo ya se, moto akoka na Ferre kozala te. Nous, nous sommes les bouddhistes. Je suis représentant bouddhisme et bouddhisme en Afrique centrale. Ferre est bouddhiste. Ferre n'est pas un chrétien. Boyebisa biso Yesu azali awa, bino moko mitema mabe. Tozwaka na bato tu. Motema mabe ya nini? Sali motema mabe ya nini? Bino bolaka boye kaka bato atembe, kaka boye nini nini, kaka nini nini. Mpo ndimaka mpe bato te. Sali so ondimi mutu, esalo nini? So oyebike moto aleki yo, moto aka boboto, moto asungaka. Sali mpo ndimaka ye, otatola bolamu na ye. Il faut fingaka, faut commenter mabe, faut créer mpo oza fanatique ya moto tel. Bokoma na ba 20 comptes oyo bofingelaka bato. Mais bino mo boyebi ke no tolekaka bino kaka na ntina. Na bino na bamarabu na bino, na bacatcheur, na baprophète na bino, baescroc, baaventurier, bokoma kocréer bacompte mo bofingaka, boyebi ke no toleka bino. Bowaka likambo moko affaire baanalyse evandeli bino liboso ya batv. Mitema mabe, bosuka mabe. Jésus de nuance, battering, Ferre Gola, héros déjà biso martyr na biso ezalaki plein ya kosakana te. Espace eza te, 14 heures salle refoulée. Totikaki bato 12 heures, héros ezalaki dans nzela ezalaki te. Nzela eyaki te. Mais tozwa image oyo botala martyr oyo ezobetama ya ndeko papa na biso Félix Wazekwa, mokwa bongo moto ya mayele, tolobaki atikama ye alingi te. Totala. Vraiment, siko so tolobela boye, toloba te siko ntina nini botiaka tembe koluka baproblème na affaire. Bon, oui, heureusement ayaki supe, alobaki ye aye te mpo atondisa, me aye kaka mpo alekaka na histoire ya kai. Vraiment, batiaka buku kaka, batia kombo na buku ke non, alekaki mpe. Tala Ferre ya moninga na bino te, bocombattre Ferre, bokoti ntina vie privée ya Ferre, boluki me bandeko na ye basala babiloko mo ezanga ntina mpona kodestabilize vie ya mwana bato. Nzambe apesi bino toujours mokongo, oyoki toujours soni, parce que biso toza na Nzambe, toka na Nzambe, toka na bakoko, toka na talent, toka na pouvoir spirituel. Quand Jini Way parle, c'est Dieu qui parle et nos ancêtres à travers moi. C'est Dieu bénit toujours à travers moi. Je guéris toujours à travers moi. Est-ce que vous comprenez? C'est ça la vie. Donc bino botika motema mabe, botika motema mabe, bondimaka bato esalaka bien. Bomoni nde bosala nde boyokisa masoni. Semaine ezalaki saturé, conseiller spirituel Jini Way, ndenge amesana kolia na bato, kokabola na bato, kosunga bato, kosala toujours bolamu, parce que je suis né pour le bonheur des autres. Okufeli obengi nga na osala assistance, Oza na moto na prison, tokosala assistance. Toyidaka déjà baorphelin, baveuve, bapersonne handicap, tout ya catégorie te toyidaka. Bato normal mpe aza na problème, toyidaka. Moto azangi ntango, tokabaka mpe garantie. Biso nde topesaka biso, c'est-à-dire mopesa solo azaka exemplaire. Eza teke no bino ya banganga moko boye, baescroc, baaventurier, yo magicien mo boye to prophète nini, yo mozolobaka oza na mbongo, mopesaka rien. Bamonaka yo wapi? Obatamaka, yo ozalaka wapi? Yo pene okota baro, bato atondi ebele, ovandi mpe bovandi une heure du temps, bino kokimaka te. Yo okota, yo oyaka wapi? Nakina Kinkolo, biso Sibiti, biso soki Congo Central. Yango natuna bino, kisi yango ezalaka na Basibiti kaka na Bacongo Central? Boza baaventurier bino, c'est l'escroquerie. Même dans l'église, c'est l'escroquerie. Bino boyaka wa boîte nini? Bamona bino okepe, ovandi une heure, bokima baretour. Concert ya motu moko boye oyo amoni mpe na podium, opanza lar ndenge chambre de monnaie. Conseiller spirituel Jini Wei akendaka partout. Si osala moto, si osala bolamu wapi? Omoni mpasi na bino mpa oyokana, omoni mpa tolekaka bino. Bino mo boyebi ke no bokomi kodiembela bino. Nauta kosala réunion na baministre moko, babengisanga kuna na likolo na ngomba. Toza kozela francophonie eleka, tozokanga bachaîne ebele, ezokangama. Babenganga bo représentant. Yo en tant que représentant yaka, mpo nga badocument ezali. Yo oleka TV, nga maître spirituel, nga te oza na document. Nazokanga bachaîne ebele, bozela kala te, bobanomona bachaîne ezokangama, ezokangama, parce que bino bozosaka na bato ya bino un, bozobebisa réputation ya spiritualité. Moto aza na besoin, abenga bayede banini, akomi na baillusion, parce que basikoka ye tellement, aleka na banzela moko boye, tout ça, akomi kobanga, azotala est-ce akomi vivre na niveau ya ba est-ce likolo na bino. Bato bozouta Bacongo Central oyo, soki Basibiti, Braza oyo, nga soki nini, okoya yo oza un magicien, n'est pas un spiritualiste. Bandeko, nalobaka yango maintes fois, nakoloba ti bokoyoka. Moto babengi magicien aza spiritualiste te, aza moto ya badémonstration. Akoya na cercueil na TV, aningisi, mbongo ebimi, impressionne, ebeti yo motu, okanisi moto mpena apesa. Soki obengi, kozwa te. Ye asuki bongo. Chef coutumier aza sorcier du village, akopesa moto mbongo te, akobongisa libala te, akopesa moto mokanda te. Bobengaka bato wana te. Sango aza spiritualiste te, sango azopratike mysticisme. Bamagicien, magie noire, magie blanche, magie rouge, tombeau vert, bacatcheur, bamarabout, maraboutage, baoccultiste, spiritisme. Biso conseiller spirituel aza liboso ya TV no, aza spiritualiste. Tokoconfondre spiritualité na bagagnant wana te, il faut yeba différence. Omoni gouvernement te, baservice ya ebele te, mais bango nyonso bato pana wapi? Na présidence. Donc la spiritualité, c'est la présidence spirituelle, c'est Dieu lui-même et nos ancêtres. Oza baventre Kinkolo, kodia nini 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 nini, biloko nini wana, lokuta wana pamba. Babala kodia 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 nini? Surtout bino bandeko ya Congo Central, boyoka lokola oyoki azoloba Kikongo, yo moni mpena ke ndeko na nga. Lokuta, baza baescroc, baaventurier. Kuna eloko eza te, baza na rien. Oza Congolais, bancêtre no baza na Congo. Moto aza na lignée ancestrale ya bien, c'est conseiller spirituel Jini Wei. Nga ngamu napesaka mbongo, ngamu nazongisaka mabala, ngamu napesaka mikanda, ngamu donc Nzambe na bakoko à travers nga nde bapesaka bango. Batravaille na baesprit errant, baesprit maléfique, baesprit impire. Keba koya koadhérer na place molobi olie bato komo regretter. Oya kosala pacte moko osala le savoir. Or na spiritualité, makili eza te. Kokóma riche, obomi moto te, parce que bapropre ancêtre nyonso bapesi, bakobotola te, bakobombela jamais gauche. Ke batalaka place nini ezokota ye ngonga ngo. Ye olingi portefeuille magique, appelle conseiller spirituel Jini Wei, +243 81 330 54 38, +243 81 330 54 38. Portefeuille magique ekosunga yo osala entreprise na yo, osunga bafamille, opambola bato, osunga babola. Eliaka nango moto te, esenga makila te. Bénéfice ya monde spirituel eza bachance ya bato bakoneta loso, tokosomba na mbongo yo tindi. Appelle conseiller spirituel Jini Wei, ozwa solution ya vie na yo. Keba, keba, ngai naza mbongo, napesaka mbongo. Moto apesaka aza exemplaire. Odona quelque sekona ye mo moto apasi, mazoyi biso apesa mbongo ana combien de car, ndako nde na kineka wapi, si apesa moto portefeuille wapi, si akaba 5 000, 10 000 euro. Bato ya nzala, escroc, bokeba na bato wana. Me badéputé, baministre baza baaventurier, baescroc, mpo baleka bandeko baaveugle na triomphal. Bandeko bavota bango nana, bango bazwaka ba 22 000 soki ya basalaire. Nana telema ata na 1000 euro akabela bandeko wana. Mais conseiller spirituel Jini Wei oyo azali né pour le bonheur des autres, akabolaka esengo na bandeko wana, bapersonne handicap, tout. Tolanda image ndenge conseiller abengisaki baaveugle, tout. Mwa ndambo oyo Nzambe mpe bakoko bapesanga, nakabolaka toujours na bango chaque fin du mois. Tolanda image. Aza aveugle, faut comprendre ye président. Azomona te président. Président azomona te. Amona te, faut comprendre. Nzambe apambola yo papa. Yo le nzela wana. Azomona te papa, faut comprendre ye. Aza aveugle. Eh papa, longwa longwa longwa. Longwa kuna. Longwa kuna. Oh. Kidoda, Kidoda, Kidoda. Respectez pour Respectez patron. Bon, vous allez. Ouais, Didi. Honorable, appuyez toujours les jeunes et les aveugles. Appuyez toujours les aveugles. Oyo kiti na ye. Aza na ye te bima. Ikoto. Papa, tika makelele. Tika makelele. Ouais, guide na ye, guide na ye nani? Simba eti. Simba. Simba mama. Simba mama. Simba ye. Simba ye. Amen mama. Mama, c'est bon, c'est bon. Oyeba ye soki abimi, bwaka ye na priere na yo, bwaka papa, sambela, atya ye na priere. Kasi yeyo yeyo. Malembe malembe. Otambola malembe. Malembe. Moko akufi sur place. Baza na mama. Wa misato. Eza na tous les présidents. Ozomona te papa. Patron. Bwana nde sala. Longola bana ozwi 15 000. Oui, c'est ça papa. Umela papa. Chamba de monnaie. Umela papa. S'il vous plaît. Oui papa. Toliaka mwa moke oyo Nzambe asungaki yango nayaka kokabola yango chaque fin du mois na bandeko baveki. Oui, c'est ça papa. Badepute, baministre bavota Bayaka te. Bwana mpe mayele. Lelo même avec le moko aza sabote batuti ye na mutuka akufi. Wapi gouvernement? Baza Wapi te. bato bakanga oyo bato ya mbongo oyo bamesene? Est ce que bosokipaka na bandeko oyo? Baza te. Baza Eza te. pasi. Oui papa. Moi je suis né pour le bonheur des autres. C'est ça. Vraiment oyo Nzambe apesaki yango tokaboli mpe na bango. C'est ça la Dimi vie. ya solo yango oyo. Jinwei, question, est-ce que okoyebisa bato oyo bayebi pouvoir ya kopesa te pour recevoir? Voilà. Elongi Jean, merci. Moto apesaka azalaka toujours likolo. Il est écrit, mon bonheur passe par le bonheur des autres. Soki bapesaka yo, olingaka bapesa yo to ozala mpe na kote moko osalaka nini? Bwana papa. Soki opesaka. Oyo eza bolamu, eza collectif. Collectif. Faut kolongwaka égoïste, okomi altruiste. Oui, Opense papa. na bolamu ya bato. Merci, Nzambe papa. mpe bakoko bakosala nini? Bazongisa. Merci papa. Merci beaucoup. Un tout dernier Merci, question. merci, pour la merci, pesa merci. Clégie ya Ezéis. Est-ce que Président. po question oyo bata poto ya de partout baosela yango, est ce que osalaka boye mpo lobi bavote yo, to osalaka boye pour rien gagner? Parce que personne peut faire une chose pour ne pas gagner. De longue jambe. Nabanda makambo action lelo te. Nabimaka 3 heures. Obanda lema. Eh, s'il vous plaît. S'il vous plaît, Nabimaka monsieur. 3 heures du matin. Salongo mpa nanga tinseleka epe bamama to bakombolaka 10 euro, 10 euro, 10 euro, 10 euro. Baza combien? Bagarde républicaine balalaka libanda. 10 euro, 10 euro, tinsele. Bazaka combien? Bolamu na bandango lelo te. Nasangisa basheke tu ya ntango, napesa misala, naza député te. Merci papa wana nayebi. Ozokanga? Nazoyoka. Naluka pe te bavote nga. Très bien. Ozo comprendre? Naluka pe teke moto asala don, parce que Nzambe apesaka moto na moto mission na ye na mokili. Je suis né pour le bonheur des autres. Merci, Bolamu papa. na bandi yango lelo te. Nakota baesprit de vie na Congo. Lelo moto mpe akoma asomi Hyundai, akomi Akoti esprit de ville. Merci J'avais papa. 117 baline 18 bateau esunga bato. Bato mosusu bakenda bakisangani ya ofele, afuti eloko te. Eloko te. Aza député te. Je suis né pour le bonheur des autres. Je suis juste un spiritualiste. Merci Un président. spiritualiste aliaka na bato, asokipaka. Voilà donc. Merci beaucoup. Merci. Mpona président Motibara, papa bana charge ya baaveugle tout ya Congo. Non. Nga nasungaka bato. Te nabi mpo na lelo. Mpo na lelo, yo moko omoni ke no kokɔta na biso aveugle sabote na triomphale, babomi aveugle na mutuka monene mpe bakangi yango. Soki asali nini, akimi. Un aveugle pauvre aye kotelema, asenga mwa 1000 fois 2000 na ye, babomi ye. Mais na porte, badepute, baministre basala nini? Babimaka. Ministre nini atelemi asokipe na ebembe wana? Umela papa, umela. Mais bazozwa salaire ya combien? 21 000 dollars. Donc eloko ya liboso Nzambe apesa Congolais kado eza motema mabe na jalousie. Cadeau ya Congolais. Oui. Ah, Nzambe na Jalousie nga. na motema mabe. Badepute, baministre, basénateur baleka bandeko wana ti, mais ata 100 fois na bango babimisa bandeko bazosouffrir pete banda ntongo alie te. Akoya mpe moto akabele 1000 francs te, mais ntango na ye mwa 5 euro, 5 euro, 5 euro eza mabe. Mabe te. Oyo eza mbongo ya kokinape te. Oyoki? Président. Mbongo ya bakinaper na bango bakonzi baliaka. Po bango nde batindi bakinaper. Biso mbongo ya propre tozolia yango na bato ya Na basi. bato, c'est ça la vie. Tolongwe wana anniversaire wana, baanniversaire esili te, toye siko anniversaire ya Bagaulois, c'est-à-dire ya Bagaulois ya Tracy. Vraiment bato to bayebi Tracy Elesia. Nani azali pembeni ya Fere, nini azali na kati ya Bagaulois, nini azali na kati ya 17. Esengaki biso Bagaulois tozala wana, bato tu bazalaki wana, bagouve les Gaulois, c'est-à-dire botalaka bilongi na image, bocomprendre. Alors elekaki kitoko lobi, donc lelo toyali samedi, ya ye ezalaki lobi vendredi. Jini Oye, chambre de monnaie, conseiller spirituel, akitaki wana mpona kosala ye surprise, parce que ye ayebaki te. Staff tu bayebaki na biso, bango bovandisa place tel tel tel, toye po biso tovandaka na biso partout, boîte tovandaka, bar tovandaka, toka na problème ya moto te. Mais yo pasteur na yo, prophète na yo, nganga na yo, magicien na yo, escroc wana akimaka babar, bayebi ke non, e ekoyindela ye. Biso tokendaki, conseiller spirituel akiti avec gado, avec bacarton ya champagne, elekaki mpe tolanda image. Soki tosala bo bino bokanisa yango orgueil. Non, biso bolingo tolinganaka. Biso bagola toka bato ya bolingo, toka mpe na lar, toka na mutu, toka na pouvoir spirituel, toka na savoir. Biso kaka maboko makasi te. Moi je suis là, yango nayebisa bino, je suis né pour le bonheur des autres. Moto apesaka mbongo azalaka exemplaire. Nga napambolaka mpo Nzambe abenga nga, atinda nga. Amos 3:7. Ngam napesaka portefeuille, ngam nasalaka multiplication, nga napesaka 10 000, 20 000, nakabi yango, olie moto mpe te. Biso ya makili ezalaka te. Bomoni ndenge eleki soirée, elekeli biso kitoko kitoko kitoko. Yango nayuti koyebisa yo, yo moto oza na ka, oza na besoin ya portefeuille magique, osala baentreprise to oza na entreprise, olingi ekende liboso, osunga bafamille, osunga baorphelin, osunga baveuve, osala bopito, osala mambo ebele, okolia no motu te, na makila na kosengo te, na condition na kopesa te. Ofuti mbongo na yo, ozwi portefeuille ya 15 000 euros ezali, oyo esanzaka mpe 30 000 euros ezali, esungi yo. Ata oza na mbongo ekoka te, toza na saison faveur ya 3 jours, bakoyede yo. Donc opesi ndambu, ozwi tikotak, 30 minutes ekomeli kuna na poche. Soki oza mwasi, ekomeli na saki, ofungoli, ozwi mbongo na yo, olia yango à l'aise. Eza teke esila mokolo moko, lokuta. Yo kwa osisa 15 000 euros mokolo moko, ozobomba na banque, ozosala baentreprise, osunga bafamille, ya kosila mokolo moko ezalaka te. Est ce que oyoki nga bien? Wana ezalaka te. Donc biso kaka portefeuille ya solo, multiplication ezali. Oza na sida, diabète, hypertension, oza na hémorroïde, faiblesse sexuelle, pene ekoma ye mokwe, oza na besoin ekoma monene, molai, appelle conseiller spirituel Jini Way, +243 81 330 54 38. Numéro bakomi wana, +243 81 330 54 38. Benga, oza solution. Okolela ti wapi? Olela mingi, osufa mingi, ekomi ngonga yo mpo oseka, bovivre pe santé mpe prospérité. Résultat lobi bapapaka lelo, mpo lobi obuka fo lelo lona. Ozoprépare nini lobi? Nzoto ekolemba, kotikela bana nini? Oya kokufaka mwa ndambo, oboma na banque wana babotoli. Il est temps, zwa portefeuille, sunga bafamille. Bakoma koloko mpo otindaka rien. Oza na besoin ya mokanda, 30 ans, 40 ans na poto, mokanda ezali trop dire. Mwana na yo abetaka bale danger, oza na besoin baengage na club moko avec salaire moko ya bien, appelle conseiller. Olingo faire voyager bato na poto, baescroquer mbongo na baagence banini, ata aza na passeport, ata aza na passeport te, okofuta ndambu, visa 4 jours, maximum 5 jours, baniati mbata. Mpo bato babetaka bambata wana, bana na nga baza totravaille mpe voyage ya moto spirituellement. Oke pepele, okomi poto, ndo bakisi reste. Biso kokoso ezalaka te. Balingi, olingi bakundelo moto akufi na kini, toza na service nyonso, tozwi lo matanga de début jusqu'à la ve na charge. Ofuti ndambo, esika okodépense 10 000, mais mpa na biso, soki eza dépense ya par rapport ya biloko osenga, okojuge. Soki ekute 10 000, ngai na kofacilité yo na 5 000, tokundeli yo moto avec honneur. Nyonso ezali na cimetière, yo kolinga nyonso. Jini oyo aza nango, olingi batongela ndako, yo kozwaka fungolo, okoti, ezali. Tozala babiloko tutu ekotaka makambo wana. Appel conseiller spirituel, masque de vieillesse, mari femme de nuit, baproblème spirituel, ozomona te okosala ndenge nini, solution ezali awa. Okolia moto te. Ozobela, simba mpo ozoyoka mpasi, ozala baproblème elekeli, otya loboko na motema, zala concentré, kozala pessimiste, ezala toujours optimiste, komona échec te, mona toujours réussite. Tobondela. Ô Dieu suprême, créateur des ciels et de la terre, éternel, éternel Saint d'Israël, Père éternel. Tala mwana na yo moko na moko avandi liboso ya poste téléviseur na baproblème na ye, bafardeau na ye, ekomisi ye na suka, akomi même na idée amidiembika, amimela ta poison. Nzokande yo obengaki ngai, olobi: "Jini Weva, je serai toujours avec toi." Oyo active foi na ye, komisa ye na badimension alingi akoma. Mais bazali maladi, bazwa guérison ya tikotak au nom puissant du Dieu créateur des ciels et de la terre et nos ancêtres. Baza na baproblème ou emprisonné spirituellement, na libéré bango na kombo na yo, Nzambe akela likolo na se mpe bakoko na biso. Tika bazwa tikotak au nom puissant du Dieu créateur des ciels et de la terre. Yo nde omonaka au-delà, tosenga moko na moko ekokisama selo foi na ye na nkombo na yo mosantu na lola mpe bakoko na biso. Tobondela kondima, tolobi amen. Ndeko, benga na nko, yo fo bonga na nko. So baloba yo kobonga te, yeba yo fo bonga. Mobali akima yo, oza na besoin azonga na nko, abondelo, akozonga. Mwasi akima, akozonga. Olingi oboma libala, ozongisa libala na nko. Aya biloko to esalama na nko, solution ezali. Tokutani na numero ya nsima, benga. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te.